toujours noko ya bana ilela ilela nazawa toti komona déséquilibre na kati ya famille lelo toko comprendre qui est penza qui na kati ya ba makambo toza komona eloko na kosenga na Nicky Menga Barcelone ona benga ka mayonnaise soki kotoba to bengi bafana to bengi ketchup koto na benga ka mayonnaise soki ba bengi bafana koto toza kobenga Barcelone ekipe ya makasi. Alors ngai na zawa atake noko ya bana ko équilibrer ko sala analyse ya ba feti oyo ba oti ko sala la Marco 6 na kote mususu oyo mwana oyo fali ya 10 saka libanda internationalement mwana ne ali boso ya Kenya epupa soki fali oza ko sala makambo oyo pona ko prouver Nicky Menga. Soki bawari boza ko pousser fali pour prouver Nicky Menga boza ko sala erreur parce que na suka mutu aza ko souffrir na kati ya motema eza papa ya bana mutu aza ko souffrir mutu aza ko subir ba conséquences ya makambu nyoso oyo busoto nyoso toza ko sala toza ko bwa kango na ma, na nini e pa ya fali to pesa ye pe mwa nini position moko boye a se ressaisir aiba makambo nini aza ko sala parce que makambo nenge za ko kende mukolo oyo Nicky Menga ko ya ko bota ako ya ko pete ba plombe na justice makambo nyoso ba kanda nyoso oyo aza nango e mukolo ko pete plombe na justice je ne passe pas que ba waro ba kozala wana er fali aza ko beta munoko parce que munoko ya fale ko tonda mai ko banda ko beta mabakuta oyo Nicky Menga ko kende kuna pena ko sosola ngana za ko loba parce que naza ko tala avenir makambo oyo Nicky o kende ko loba kuna e risque ko bebi se la fali pupa carrière soki pena ya solo bake kuna soki pena ya solo fali akende ko funda Nicky Menga kuna bakuta ni bango na bango boye na kebite ke ko zala penda na monde oyo bargima oyo muto solide oyo muto kiko pesa pena pona ko clouer mwasi na ye mama ya bana na ye na se ezate tomona ba seleo scram a leka ba fingela ye bana ba bizengi ba sala boye na boye a répondra te azalaka toujours wana pona bana na ye bien que pe azalaka na mwasi wana te me bana na ye abokoli bango bien akolisi bango bien bazule lo ba bak bazaba na mayele selo soki balobeli makambo mwasi na yakala akopese toujours bambote aza kolakisa respect avere mama ya bana na ye na lobaki yango la même chose avec Sakara de Kuta baza ebele basalite o ba musicien ba mema na musique ya Congo ba salite oyo ba musicien ba lakisa batu la seule chose oye baby c'est lui fali réputation eza parce que fali azale ko bimaneti mwana malamu on dirait ye azalaka parfait koleka ba musicien nyoso yango nde azale koleka fali neti parfait sika lelo erba tu beko tala busoto na ye sika zoko ka ko défendre yango te de temps data era za ko linga ko défendre yango abazo défendre yango na ndenge ya mabe parce que soki fali atele makane bandeli wana er tellement que baibi kaza mutu malamu aza irréprochable il fallait qu'il atele mela makambo déjà allo bakeno makambo yo na ko régler ngo a famille ça ne regarde personne soki fali lelo ata sikoyo alobi se fini ko sila parce que akobenga mida akoyebisa mida keba kolobela makambo na ngai te akokebisa mida mwana azia empoli wana ko pekisa e directement mutu neti oyo mususu oyo ya mwana mwasu ya mwindu waza la kaba pudre. Demer ofis, demer nyangi wana. Soki pe asololi na demer obi, lelo, a partir ya lelo na boi makambu ya bana na ngana makambu wana. Boi makambu ya niki kolobela, soki bolingi kolobela, nga bolobela miziki na ngai. Batu wana bako tika, soki batiki de 3 jubo komona makambu nyose kosala nini ekodoze. Metelema ke fali pe aza na posa ya bez, aza na posa pe ya aktualite, yango aza kotika te papa mukolo mutu aza pena na mayele aibi ke aza na proces. Aza kosala ba division entre bana directement boye sur les réseaux sociaux aza komonana.
Et bongo soki niki lelo a memie na ba preve wana nyoso. Quel que soit makambu oyo ba ojo ya ya niki mengaza ko loba ye nanani na na sarato. Ba ojo wana soki boza batu ya mayele bota boyoki ba ojo wana eloko ya mabeza na kati te. Pom niki azana droit ya kolia mbongo ya fali. Take azana bana ya fali. Azana droit eza droit batu nyoso batu ya poto. Botika batu ya Afrique, ezape na batu ya poto batanga kate, baebi ko sekiltive te, ko se update te na makambu, ko se aktualize te, baza ko ye bangote. Na balua nyoso ya mboka, soe mutu wa Bali, ezana basio bazwa kakombo ya mibali na bango, ezana basio batika laka na bakombo na bango moko. Sika soki nani oyu, niki menga azwa ki kombo ya fali, azwa ki ekomi ya ye, est-ce que bino bozo comprendre kombo wana e koma ki ya ye mukolo mariage mukolo bachaki ba kombo na ba papier kombo wana e koma ki ya ye automatique azana droit ko changer ngo lisusu te lelo akoki komi benga pe niki menga ipupa parce que azwa kombo na ye na tango ya mariage soki azwa ki kombo wana azana droit ko sale la kombo wana bana na ye bazana droit ya kombo wana bino ba waro boko changer makambo wana te. Erbo zana bakanda na bino akifanatisme boba na peko se cultivé na bakanda na bino ifanatisme boba na peko se actualiser na makambo ya bamboko boza kufanda mutu oyo zana Congo certes akoyeba te ba loi na ba législation oyo ezana mboka ya France ya Porto par exemple aza ayebite yebo ko comprendre yi mais sika mutu oyo akoya ko loba penda leki na télévision bandi ko cracher sur Niki Menga naba makambo ebele tamusu yepe ayebi penza ba loi ofo elobini ni pona ba femme sele loi elobini ni pona mama oyo aza kobate la bana ya basta ba yebite ba loi ezana makambo ebele o balobaka ba fine printing eza ebele wana oyo biso totanga ka penza te ezana te bakabeli o carte de crédit biso totala kaka ozomo na intérêt osinye na yo papier mais ezalaka na ba écrit moko ya mike na sekuno ozaka ba trap soki ozama yele te okoti na banyonga ba 20% wana osili mais ndenge ezalaka ezoke na même alire na ba biloko oyo ya ba loi ya ba droit ya ba makambo ebele ba législation soki oyebika ka balobaka mwasi soki baswani basalaka boye mais na ba ba petite ligne zalaka ba entre ligne zalaka soki bati ba boyani ezalaka ndenge nini condition za ndenge nini soki oyazana boy o makambo za ebeleke ne kuna mesika bato ba yebite bangonde bazoleka na kreno ko ganga kotomboka lelo bomoni bosilisi actualité ya muziki nyoso ya fali pupa pona betize lelo sika niki menga azana procès bazo kende ko samba na juillet o ne bandeli au kat na semaine o tozo bana sika bakanda o baba mafinga nyoso boza ko finga ye aza ko zwango nyoso aza ko registre ba makambo nyoso o tine pou pa aloba ye aza nango makambo ebeleza oleka na se bino bozo e bangote est ce bino boye makambo nini fali alo asolola kana bana soki lelo bana bakoba boye ko solola na papa eza di akwa eske bino boyebi makambo wana nyoso erboza kolega na réseaux sociaux olamuki ozolinga okreka ka eloko moka kolobo bandi ko bilobela obandi bilobela sa connaître makambo nenge eza kokende na logique ya solo sika lelo yo tozo mona ke toza na mwasi oyo akokende ko libere batu na bombu ya fali pupa mwasi oyo soki ake koloba alobi makambo na ye pena na ndenge ya logique alobi penza alobi pe asilisi asakani penza na munoko asakani na français ndenge ba beta kayango azana na posa ya avocate parce que ayebi histoire ayebi vérité ye mutu azana ngona maboko mutu o nazana naza penza na kusenga na kusenga penza na mutu oyo mama na biso mususu wana nana ketchup na ibi ka koyoka kana epenga ite soki un jour ayoka ta video na pe parti oyo mwasi oyo amemi désordre ebele na biloko oyo na ba makambu oyo mutu achiwe pe na mwa mobali na yo na désordre na ba position ya mabe eza Sara tola tolinga tolinga te c'est ça la vérité oui Sara ayeko lobake ayeko kundola ke zeme za lakite mais pourquoi bandaki koloba makambu sako yeba sako ezala na preve nyoso ye mtu alakisa kibiso ba capture zeme
Pourquoi le loi zolo basé mesa ya lokuta? Il faut que nena makamboti na suka afingi nana ke chape makasi ba video na ba audio za ebele na ba réseaux sociaux. Mais moi si on me mutu eko tia désordre. Soki le loi bandiko finga nana ke chape za soki vina ya balabala makamune nyoso ba passé. Ye mutu amemi yango azako bosa na ke passé a mutu ezle kaka. Mutu a changeaka. Mais amemi makamwana nyoso. Est-ce que sarato la yaza normal? Yes, yaza parfait. Ye aza parfait na bana soki ya ba papa kombie na ndako. Est-ce que wana aza mwasi ya parfait pena? Aza lelo komi kopesa batu leso moral. Ye aza kopesa batu kose. Ye aza na kose nini ya kopesa batu. Mobali aza na ndako pe mobali na yete. Kose nini oye ya kopesa batu. Ye muta bebi si pena penza. Soki kotozolo ba makambu lelo ya kobebi sa via fali. Mwana mwasi wana muta aza numero 1. Niki menga zala ki trop intelligente. Yes, yaza na munoko. Aza maela ki ko solola. Me, a solola ki na ye, aza kosala ba droit de repose na ye. Bino boke bo zui makambu, bo sali ango makambu na bino. Sika lelo, erezema ke atikala jame kofinga fali na televizyo. Ba makambu za kotu na ye, mituna boza kotu na biangonde boza ko reponde. Me, eza interdit kwa registre mutu. Eske basarato la bazwe bak eza interdit kwa registre batu. Na balwa iza interdit. Bozo mwana makambwana nyosu. Sika ngayi, elogo na zako senga kaka, nikimenga lobby akende, ala kisabatuke, 18 na ye, esukeli wana, 18 na ye, akomi mwasi ya sika, makambunyazo sala vi ya sika, makambunyoso ya sika, eneve pli kozala sumize na ba desordre. Aza mwasi moko moderne, aza mwasi moko traditionnel ete. Tradition pe na Congo esila kala. Ba minoko na biso amboka toko mo sangisa ngona ba lingala, na ba swahili, na ba français, na ba anglais minoko amboka. Tolo bake, yangonyo se koma hybrid, esila. Toko mana system mususu, toko mana monde mususu. Abu o, pia, eske na lobby mabe. Soki osare, osabone te, oza motema mabe. Soki o partage te, oza motema mabe. Soki o like pe video te, oza motema mabe. Alors, choix ezala maboko na yo, pona ngayi na sukeli yawa. Bye.